Banda 21 mikanda ezali te 60 independance eye kati na biso. Bato wana soki bafuye bakomona oyo likambo ngai naza kolinga ko emonana, po soki emonani te me Nzambe ayelaka na malembe te. Likambo ya Nzambe eyaka na makasi, bongo mpe bongo te. Bongo mpenza papa. Eh. Surtout bomoni ke tovandi kimia tozelaka likambo wana ba papa temoin kasi mwana bibisa likambo wana ezali te bakontinue kofuye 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 soki bamoni yango baya koyebisa ngai mpo ekangama makasi ndenge nalobi bamosusu bakufa mpe bamosusu nano bakufi te kosala recherche biso bakimbangisi tozali konyokwama o oh, biso bato bakobebisa biso tokobebisa te Toza na niongo na Nzambe. Biso toza kobebisa te. Oyo nionso ye alobaki soki to repondre oyo nionso bakangaki soki esalami nango biso toza kobebisa te, c'est le contraire, tozosambela po kimia eya na mokili. Biso tozo comprendre te, toza na niongo monene, tosala mabeba mingi pa ya tata Simon Kimbangu, tosalaki bambeba mingi pa ya bapapa liwa ya papa Mfumu Alongo, papa Diangenda, bato basepelaka mingi. Ah, ye moto aza koderange. Eske kino lelo ye kaka moto azo derange? Omoni sike makambo ezali tobongisaka te. Bomba bomba mabe mabe mpenza. Oyo baza koloba biso tozobebisa, biso toza kobebisa te. Likambo ya Nzambe soki elobami bosalela yango, soki bosaleli yango te mpasi ekozalaka. Mpe biso tozali kobebisa te, biso toza kolanda a ville awa biso wana Nkamba sima esili bandimi ya bato bazosala mosala bazotinda. Est-ce que lelo tomoni sima mpe tomoni te? Emonani. Tomoni tolo mpe tomoni te? Emonani. Biloko ya kolia tomoni mpe tomoni te? Emonani. Bato bazosala mpe bazosala te? Bazokosala. Bongo likambo ekangami wapi? Biso toza kobebisa te. Oyo baleka kala nde babebisaka, bakokisaki mokano wana te. Biso tozosambela kimia ya na mokili mobimba. Mais toluka likambo ekangami wapi? Ngai kaka te, biso kaka te. Eza na mikanda. Lelo soki tofuye, tala likambo yango yango oyo. Mais biso tokobanda te soki euti pa na bino te. Toyokani mpe toyokani te. Papa toyokani. Ah, est-ce que biso tobombi? Te. Oh, Nkamba aza koloba te. Aza koloba te. Banda kaka na 51 te 59 ti 60 nini bokangaka baccord nini basignaka emonani nango mpasi esilaka te esili nango po nzambe esi alobi lesa bango motema soso Bakoma moto moto. Bimisa. Eza na mikanda baluka kaka nga na kokota na nga te. Soki na poto badosie ezali awa mpe na biso badosie ezali soki awa ezali kuna mpe bango ezali baluka Pasi eye mpona biso nyonso en general. Nga na koloba na nga te. Nga si nabimisi likambo. O Nkamba alobaka te nalobi. Ozo kolanda biso pamba. Mpona kobongisaka te. Kasi basala boye, oh, babiangenda. Basala boye, oh, Nkamba asali boye te. Bino moko bofuye. Nini ekangama? Boyokani nini bosalaka? Alors, mpo na lelo toza na mingi te. Koleki bozali biso bendele ezopepa kaka na nkamba. Nyonso eza kosalama oyo toza komona esi elobama kala, me eloko ezosengama tokokisa yango. Lingomba tata Simon Kimbangu aza na problème te. Likambo eye na mokili, bakoko na biso bandimaki yango, bakoko na biso bakangami, bakoko na biso bamoni mpasi, batata na biso bamoni mpasi, bamama bamoni mpasi. Lelo no Kimbangu moto aza kobebisa eloko nini? Biso tobebisa po ete baza kokanela biso butu moi, me likambo ezali esika mosusu. Ntango oyokanaki biso tozalaka te kosala recherche, boyeba likambo yango etelemeli wapi. Oyo tolobaka te, lelo tosali nini? Mokili bolanda biso. Mwana tata Simon Kimbangu asali nde mabe te, andimaki ale bendele, biso toza kopekisa yango na ngambo. Na Yelusalemi ya sika, Bokonzi ya Nzambe etelemi, moyindo sepela, bendele ya Nzambe ekopepa na Yelusalemi ya sika, Bokonzi ya Nzambe etelemi, moyindo sepela. Touti mosika mpona kowela likambo oyo, touti mosika mpona kowela likambo oyo. Lelo elonga ya bana Nzambe emonani, Satana akufi soni. Lelo elonga ya bana Nzambe emonani, tosepela na kimia. Lelo elonga ya bana Nzambe emonani, Satana akufi soni. Lelo elonga ya bana Nzambe emonani, tosepela na kimia. Touti mosika mpona kowela likambo oyo, touti mosika mpona kowela likambo oyo. Lelo elonga ya bana Nzambe emonani, Satana akufi soni. Tata mama makambo. Yango te tata mwanda mpelela. Amoy koleli. Yosi tata mapalemeno. Yo na kombo tata mwana mpe tata.